zamba lola awanga naka ngate atanga inazangi. Est-ce que tu peux chanter plus fort? Babota ya monde. Est-ce que tu peux le faire bien? Yesu papa bané. Quand tu le chantes là, le ciel s'ouvre pour toi. Plus fort. Yemba moninga nangaye. Nous sommes là la chante. Seigneur Yesu. Papa bana wangana kambate sende wa mutu. Atanga na sangi. Nasimbi motema na lobi. Babota ya motema. Papa bane Sumbra ya leglos ya walole kikati na pasi Yesu. Est-ce que tu peux monter encore? Yemba moninga nangaye. Chante plus fort que ta voisine, ta voisine, plus fort. Papa yabana. Atanga na sangi. Yebisa ye mapota ya moteme. Mapota motema nanga papa. Mapota motema nanga yango na ye nango liboso no Yesu alola papa bana. Ona kokyo betela batu te nazo betela sikoyo Yesu. Nzambo ya longolaka soni babeti yo maboko wa papa bana. Oyo alandanga na kata ba faiblesse afina nga na beto mulolo. Na beta koma boko te pona sana ngo Yesu alola. Na beta koma boko pona sana ngo te Yesu alola. Olinganga na mukuse na ngai. Olinganga na mabena nga papa bana. Olinganga te na bamutu na beto mulolo. Sena bamutu ba beto maboko paso la kalola. Beta na maboko paso la kalola. Shabadara bababas. Est-ce que tu peux chanter? Lolenge Mose atobola. Plus fort. Mwana na pate. Pote nga na yo. Soki otali Yesu. Soki otali Yesu. Si soki otali Yesu asaliawa. Plus fort. Lolenge Mose nyoka motako. Oh my God. Mwana na pate. Pote nga na yo. Matoneri yebisaye. Soki otalie. Soki otalie. Soki otalie. Ala zumbrada. Azaliawa. J'aime ça. Toye, toye. Bana yokolo. Bisoto tiki. Nayoki maboko na yote. Nalibala na nga papa bana toye. Biso totiki. Est-ce que tu peux acclamer là où tu es? Chandela brasu kle la baba baba masata kasi manje luna yawe mayeli mawa. Est-ce que vous benga manje luna yawe biku kaya lo le fo mameli ba biku kaya.
basola lola e Que tu peux le dire maintenant avec ta propre parole. Dis: Seigneur, j'ai laissé ma maison, je suis venu te chercher, je suis venu te chercher. Ah, je suis venu te chercher. Et tu as dit: celui qui viendra, celui qui laisse. Là tu répondais à ton serviteur, tu répondais à Pierre quand il a dit: Maître, nous avons tout quitté, nous avons tout laissé. Nous avons tout laissé, Seigneur, nous avons tout abandonné. C'est quoi notre sort ?